Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle que vous allez nous suivre. Nous, c'est les sites internet www.3fois.cleboa.com. Bienvenue dans votre émission que vous aimez bien, présentée par moi, votre humble servante Gypsy Mataïla Katalea. Comme vous savez très bien, c'est une émission qui se déroule ici à Kinshasa. On a pour but de recevoir pour vous les artistes et musiciens qui évoluent ici à Kinshasa pour parler de leur carrière, leur album, comment ça évolue. Et là, nous sommes à Beaumarchais, précisément à Hôtel Campo. On est avec un musicien, on est avec Fally Ipupa. Mais premièrement, nous commençons avec son artiste qui est Cambodge. Et puis tout à l'heure, on va se retrouver. Bonsoir. Et voilà. Là, vous avez compris qu'on est avec Cambodge. Avec Cambodge, on va parler de beaucoup de choses. Toutes vos réponses auront des précisions et puis des réponses par rapport à Cambodge. Cambodge, vous Epele Gypsy nini? Bien, Bonio. Tokos. Kimeze. Neti na film. Babi mikolo kaka kitokos. Tokos. Po eza toyi biso tozwi wapi? Toujours kaka epa ya bino. Voilà. Boni sango, boni livre parcours? Tala, libre parcours nde kote biso. Omoki nde ngapi nanga libre. Ekutanga awa osakana. Pembeni ya mai. Donc c'est que yango wana nde libre parcours, donc ça va. Mais titre bato. Livre parcours, titre bato, bino bozwi yango kozwa. Ya bato akanza rosani. Bon, libre parcours kaka. Libre parcours. Faute ya commerçant. Libre parcours kaka. Ouais, na libre parcours, osali nzembo eza troisième chanson, c'est ça, non? Ouais. Non, eza na CD. Na CD. Eza sixième. Sixième. Oui. Troisième CD, donc station service. Combien de chansons bosali na libre parcours? Toza na 24 chansons. Ebele wana mbongo. Libre parcours. Tala kaka victime, F victime. C'est que normalement okoma ba 27. Bato tu batie tie, biso totie, mama seki batie, bazabari batie, bachef ya tele, bato tout le monde atie. So nzembo na elobi titre yango? Station service. Donc eza unique station na ngai. Donc eza unique station na ngai. Donc soki okala elembi, kotaka station, oyebi station ya na bord moko, so bafungoli, oyebi bakota mo. Voilà, sikoyo yango wana station service. Wana oleleli kaka bolingo comme d'habitude ou bien mwa conseil mpona papa, mpona mama? Bon, ezaka motu momi aolela bolingo ne kaka. Comme d'habitude. Parce que momi wana, nzembo ngo alobi ke naza awa, nakozala kaka awa, na oningana te, ata oyo boyi me ngai naza kaka na yo, do natingami yo. Kolesima te. Parce que yo moko omekisaki biloko na yo ya gu. Ntango opesi nga biloko na ya gu, nalie, sikoyo okima. Ekomi ngambo. Ekomi ngambo yango. Donc oza wana, na kozala awa. Sikoyo toyebaka te, tobenga bino banani? Bamusicien Fally to groupe d'accompagnement? Bamusicien Fally. Bamusicien Fally, mais bwana orchestre bino ya kombo te, boza bord ezanga kombo. Victime eza production, eza label na ye. Label yango, yango na kombo yango eza. Donc orchestre na bino banda lelo boyebaka orchestre Fally ezaka F Victime? Groupe d'accompagnement. Groupe d'accompagnement F Victime. Si, yango wana. Bon. Kasi. Naokaki apparemment Cambodge trop de polémique, hein? Na bato trop de makambo, na bato trop de rancune, piteti bino oboyaka bato tout, surtout yo Cambodge, oboyaka bato tout. Moto ya lopango nini na banda ali ozoboya ye? Motu nini yango nga aboyi? Motu nini aboyi? Oyeba nga na oloba wana. Obike biso mikolo toza na libre parcours, tolinga mingimingi mo banzembo po bato mosusu tozobeta masolo na bango, tofula mpe bango yango, comprendre? Bao bana succès te, bazobeta te, baffle ezoyokana te. Yango mikolo toboyi makambo wana, mais tokosana bord na biso libre parcours, comprendre? Toza ma na nzela, donc totaye nzela, bana poto bayebi. Makambo yo nde trop koboya, trop teti. Koboya te, toloba vérité, toboya te, comprendre? So vérité olobala bango propos nini? Bazala nini? Bango basala yo monaka eza mabe, ntango mosusu bakashaka vérité ngo bimisa. Baopola me baondima te, pourquoi? Na terrain nini babetaki? Oh, mais tembe na bango ezoboma bango te. Tembe ezoboma bino, tembe ezoboma bino. Ya biso te, tembe na bino esili. Oyiki nga bana banda carrière musicale nga semba liboso na tie nzembo. Tika boye. Ouais. Ebongo bantango nyonso bandoki kosala ezalaka nango yango kaka bapesi yo. Balbum bapatron na obetela bango, mais talaka soki obanda wana mbala bazo na tya nzembo na vi na. Mais apparemment Fally, c'est un homme bon, hein. Otika bino baliberté wana. Libre parcours. Oyembaka yokaka bacri. Libre parcours. Combien de voyages j'ai effectué bana boza na F Victime? Ayi, beaucoup de voyages. Neti ngai mboka nakei kaka Chine na baThaïlande wana nde nake te. Azina oke te? Te, Asie nakendaki kaka Dubai awa, tone Dubai, mais baChine nde natonga na musique onga atamboli presque kaka na musique. Ba combien de temps en carrière depuis Cambodge abandi? Ah, ba 16 ans. Tobi bandokalki ba 16 ans, bato ebele babino na nsima no. Bato ebele, bato ebele. Bolance générique na bino ebunda ndeti na générique au moins ntango mosusu etya bino molunge. Te, eza te. Bazwi wapi? Omoni soki bapolémique tala oloba na okamata loba bazwi wapi, bazwi wapi? Biso soki omona force ya artiste esibimi pas même 2 semaines, ba 3 semaines. Un mois déjà. Te, non, un mois nakoki te, mais tala makambo ezosala. Bobeta mpe te? Te, biso obetaka, tobeti trop. Ndeti bamois de la femme, ndeti basamedi boye, badimanche, baconcert ebetamaka presque partout. Biso tobeti te. Biso sikoyo omoni bien na biso sikoyo Gypsy, biso oloba bango te. Bon, biso awa neti baorchestre wana mosusu te. Yango ce qui fait la différence, toza groupe d'accompagnement, bango baza baorchestre. Voilà. Yango mabe bokokanisa. Yango merci. Donc bango bana ndenge na bango, biso to na ndenge na biso. Et puis biso obeta ya mbongo, biso obeta te te, biso obeta ya mbongo, vraiment ya mbongo. So otali le 14 jour na bino ya mama, comprendre, tobeta 100 $ na nini, na Romeo Golf. Na Romeo Golf, ouais. Sikoyo oyebi ya concert mwa acoustique na Hôtel du Fleuve. 100 $ ezalaka te bongo. Plein toyaki nango na système ya invitation. Non, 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 100 $ wana oye wana Hôtel du Fleuve, omati nzete nomati, ezalaki bongo. Biso obetaka baconcert te o te, comprendre. Tobetaki dimanche passé na Mbinza kuna na Mbudi. Biso obetaka, epi biso obetaka musique ya mbongo ke tobeti bapakoli. Biso yango kaka contrat, fair play. Baproducteur bareçu te. Bino boza quand même na baproducteur to bino moko boza? Libre parcours, producteur eza ye moko Erera Imago. En tout cas, vie na ngai, merci na oyo osali mpona petit no Ilele Kamboti. Talaka nini nde mokolo biloko yanga banda carrière 16 ans, mais mbala liboso natya nzembo, mbala liboso natya nzembo na vie. Sikoyo bana Kini bakoza desi, bakoza desi te to ndenge nini? Mbala liboso et puis eloko ya liboso soki eraté, départ mabe déjà. Décollage ezobeta déjà. Oyeke biso emai na Paris, basali toujours ebima na Paris, évident, comprendre. Eza émission ya bana Poto, bayeba émission ya internet, bana Poto mpe balanda biso. Donc jour ke ebimaki baparcours ebima na mikili, esila ye awa, esili, comprendre. Apparemment yo nde kaka bamisa Fally bino boyebanaka te, apart kaka Cambodge nde osalaka mwa toyoka toyebaka, mais le reste kaka nini? Mais toyebi ke président nyonso ya encouragé ntango azalaka na baorchestre mosusu, on est toujours komarquer, koluka koyebana na bino. Omoni, moni koyebana, il faut yo moko moto ana osala émission oyo mo te, président aza te. Voilà, eza armement o te ke ofokende te te, eza kolobaka il faut bobolekaka na TV. Donc TV, faut yo moko nani omoni sikoyo neti nga aboti mwana nga boye, station service. Donc bébé wana nayebi te, et puis bébé donc aomela miliki bien, aokendema bien, abeda konguluma, comprendre. Abotami na 2 semaines, mwana kemba. Mwana costaud. Oyebi ke bamasa tu mpe bakote mosusu batie banzembo, oyebi ke nzolele toyoka yango. Te mikolo musique mo baisse. Te, biso toza na baisse te, biso toza bachampion, toza le premier erema numéro 1 ya musique ya Congo. Nga drummer ya numéro 1 ya badrummer ya Congo. Voilà, atie nzembo na ngai, bamasa mosusu badrummer mpe batiaka banzembo na bango, ebeteli mpe keseni. Enyateli ekeseni. Qui sont tes réactions parlant de là où tu otangi makambo badrummer? Qui sont tes réactions avec d'autres drummers na orchestre? Bon, badrummer napesi bango to mbote po biso tona libre parcours, napesi bango mbote. Napesi bango kaka mbote po tosololaka te, tosololaka te, tosololaka, tosololi. Non, dayaka kini te, eza bongo, tofo ozala mobali wana na mobali nde masanga brigade alobaka na mobali natika mobali. Voilà, naso tokozala te, tokozala, tosasa na pourquoi nasasambla te, tosololaka. Oui, nana loka petit na ngai abetaka to na biso azeko skotyaka bien, comprendre. Lokola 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 drummer ya nani, ya Bill Clinton mpe tokozala bien, baza ebele, tosolana na biso. So batangi yo te, yo soki kotanga totangi nga, somona otanga otangi nga. Mais Cambodge, ministre de tous les domaines, elirei moko ministre. Bakombo moko ekomba ya Kinshasa. Obi ane nga na banda kombo wana ya ministre ya tous les domaines. Pourquoi ce en fonction ya mpesi ministre ya tous les domaines? Mpona beta bien koleka badoumer. Oui. Compétition siko bon, lokobeta bien kolenga atake, voilà, lokobi oza ministre. Soki olingi balobaka pota drummer te, so ala drummer ndenge na expliquer oyo ke omoni biso kobeta. Bon, ok, tozala badrummer ndenge biso tobeta na orchestre na biso, tobetaka tout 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 te, biso tobetaka okoka tout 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 tout. Voilà, ocomprendre. Donc biso obetaka bongo, obetaka un déjà kombo koto nazali. En plus nga so nasilisi nzembo, natikaka lokolo na nzembo tu nga nabeta. Depuis na Quartier Latin, depuis na befrakata, so oyoki nzembo esili oyo lokolo tikali efrakata koma 2001. Tala, na bete frakata na 2001. Ouais, attaque auti oloba tout à l'heure, oza ministre ya badrummer nyonso. Si si. Babiso siko ministre ya Cambodge, sala classement 5 drummer moko ya makasi. Na baninga moko représenter RDC. Natanga. Te, yo mingi longola po yo nde tosala classement. Natie Arnaud, natie. Arnaud ya wapi? Ya biso ti tobetaka na ye. Natie Arnaud Maduma, natie petit nanga Frank. Ya wapi? Ya biso mpe kaka. Te, trop bino bende. Mais drummer ti ba drummer ti oyo natanga ba drummer. Bana petit. Te, na oyana na sisi te. Ah, gypsy non, na sisi te. Donc natangi Arnaud, natangi Frank, natangi Nonda Ketchup mpe nazo bazekwa, natangi ya nani lisusu, liyebo ya Bill Clinton mpo abetaka bien. Etikali moko, moko bamoko wana. Naluki. Biso toyebi yebi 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 makasi wana. Banani? Baonga na biso toyebi yebi wana. Baoka drummer likolo moko. Soki drummer wazeko ndenge abetaka, monaki aza na balime na biso. Mais mwana moko mpe abuti pa Jino, abeta mwana mineur moko aza ba 16 ans boye, abiyima compétition boye na quel port, na quel na quel ni drummer abeta vraiment osala face na tous les drummers epa Jino. Jino nani? Kapo. Aza nani? Mame a internet aza te mambo. Moto oloba aza nani nano? Musicien. Ya wapi? Ya Kinshasa. Nayebi te. Ah bon, mambo eza minene. Nayebi te, tena ndenge afote, nayebi te. Tondimaka po te. Nakondima moto nayebi, nayebi te, nakondima ndeni? Ye moto ayemba te, ayemba nzembo ya Chérin Leve. Ah ye, ah boye kaka sikoyo da omoloba te, fa beta nanu, fa yemba nanu te. Nanu kuta ayembi te déjà, yo mokoti na makambo. Nayembi te. Nanu abeti te. Ayembi wa butu. Butu ayembaki pa JB, pa président JB. Faut ozala mobali, faut ozala. Mais pas président JB, tomona apesaki maniata pa betaka ti. Ayebobeta kunde te. Tika boye. Nakobuki maboko na makolo na drum. Tika boye. Babete ya biso bagénérique ya makasi. Biloko mosusu omemaka olingaka obimisa ngai. Ya machine. Se bonda machine, ngai tokozaki jour wana banini, ayebi, napesi yo mbote. Ye nde ayebi quand même. Yayebi wana ministre de tous les domaines, se bondo. Ye ministre, yo mpe ministre. Te, ngai nde ministre na bango tu, mais se bondo ayebi. Kakol mpe na kati. Te, oui, ayebi ke o Cambodge. Est-ce que dicab ya ministre to ndenge? Ayebi ke Cambodge moni se bondo ayebi ke o ministre na bango de tous les domaines, et puis mabengaka nga ministre. Soki na sele moyi. Selo animateur, nga drummer, towelani ya talaku, nga drummer, towelani. Baffle, baffle to ngongo, voix eza te, faut ayemba baffle. Toyei na kote moko, ntango mosusu na awa sa toza awa, baffle ezalaki, toyokaki ye te, mais toyokaki kaka biso na biso awa. Ozalaki manifeste cérémonie na bino, bokutani, fa basepelisa bino quand même. Non, non, boto tokendaka boîte, banini, baclub wana, banini, banini, topa babig vision, tokenda yango, eske toyokaka bango te? Toyokaka bango ya polémique te, tolobaka masolo. Soki osali temps na yo, ya temps na yo. Aesila eloni, esilaka te. Ngai nosala temps banda kala, ngai nosala temps banda kala, ngai asala temps lelo te. Ngai akenda Poto na 2001 na Quartier Latin te, tozokende te baorchestre tout. Mais soki namelaki mikili na nga moko, nafandi na te, nakende mikili, nakokende ngai. Voilà, nga naki poto combien de fois, mbala ebele. Donc et puis nde naza bosanti kaka neti nauta Poto. Message nini okopesa na nyonso baotala biso, oyo balingaka site internet Cleboa, bato nyonso balingaka groupe d'accompagnement na bino F Victime na président Fally Ipupa? En tout cas, message clé eza vraiment surtout bana mikili, biso to bandeko na bino, tozoya te. Batiela. En tout cas, dodokolo botiela biso na se, tozaka bandeko na bino na biso. G eza ya kokufa na makasi yango. Ni bapetits wana, neti bapisco wana, baomodondadonda, toke bwati, bayoka bango bani, bapetits wana, so banani wana, so badavido wana, bapetits wana. Chance oyebike sikoyo bien, sikoyo biso po chance elire imago azali boso, sikoyo azalaki te na Kongo moko, totikala ne wana te na Congo te, na Congo toakala moto moko. Actuellement bakomi ebele. Te, azwi wapi? Toakala moto moko. Mado eza bafashing d'État, ebele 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 eza. Chance. Brigade. Chance na biso towana na Congo mpo bapetits wana babangaka bango, comprendre? Chance towana ngo, Dicap la Merveille azali, comprendre? Oyo bango moso bamoni, balongola chapeau. Nga azalaka na bango, bato nalobi yana, nga azalaka na bango na Dicap la Merveille, comprendre? Donc faut sentir respect. Okomi kaka style mandefu ebele, style mikolo tokoma biloko boyaka mandefu ebele. Eza style. Kovo. Lokola mikolo ezaka bacuir boye. Na Kinshasa. Forme ekipa atan te na Kini, na mikili nde ekipa mota. Tozala na mikili ere moko hiver ere, mais a na Kini timba te. Zwa timba, timba, batimbela o. Voilà, bambote na yo, badédicace na yo na bato tu batali biso na minute. Bato ya Cleboa, en tout cas tolingi bino to. Surtout napesi mbote nano na Sandrine Moshigo na Montréal, grand prêtre, napesi ye mbote na Montréal mosika te, madame te. Grand prêtre, Te, nga abala te. Nazwi wapi kobala te? Na obala kaka, na obala na ngai. Bato balingaka bozala na obala, na obala. Napesi mbote na ve na nga Misi Nzau de kaka bongo, Renate Iloko. Napesi mbote na Claudia Mayemba, napesi mbote lisusu ezaka bato ya Poto. Voilà, sans oublier ve nanga Yves Njoli Pisco Prada. So natali na mopanzi, namoni Bobo Koloke, sans Bokoloke tozonga mpe na Kini. Napesi nanga Jordi Milamu swagi neti na film. Napesi mbote na Cocodilas opérationnel, napesi mbote na mokonzi Shiko Boga, mwa soda, siko soda Boga. Nayebisa oti napesi ye mpe mbote, napesi Cibambalo, sans oublier ve nanga John Lele banquet, Fly Ntango 23, nani so atikali. Tokata mwa extrait ya nzembo. Nayembaka te. Otie nzembo kasi toyokamaka. Amour ya yo simolungela Didie Ikoko, elongi na elongi ya babebe na buto, piaka mbeto, aspe ya beso e simolungela Didie Ikoko, nazawa te, nakozala kaka wana, ningana te. Po nini omekisaki biloko yagu yo moko, bominga na bilengi bilengi, na komi koyoka bilengi. Bino trop loketo. Bango mpe baluka. Obike rumbaka ezalaki kaka boye. Rumba selaki ezalaki kaka boye, tobina kaka boye. Mais lelo soki ekoma osanti ke na bana mibali na bana basi tokoma biso kaka azawa enakozala kaka bananingana te omoko omekisaki nga biloko no ya gu. Ah, drummer azwi mama bien boye, moi vraiment bien, moi vraiment. Voilà, en tout cas vous comprenez nga na drummer. D'accord, voilà. Merci à vous Cambodge. Nga mpe donc en tout cas nayebi te quoi, nga mpe nzolele nzolele na nzolele na dege mo nayebi te. Merci à vous Cambodge, on avait réussi pour vous Cambodge. Na nsima caméra. Fredi Akimbe, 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 bosangi. Grand prêtre Fredi, grand prêtre Fredi. Madilu système. Sikoyo fomona cameraman swag taka mpena ozwama ndambo ti bato bamona oti. Kebo obimisa bamutu na nsima likolo. Donc merci à vous pour cette fidélité révélable à notre égard. On avait reçu pour vous Cambodge qui est musicien auprès de Fally Ipupa, Bobby Ipupa veni F F Victime. Groupe d'accompagnement. Bon, groupe d'accompagnement F Victime et autre chose à la aussi. Donc vous avez eu des précisions par rapport à quelques questions. On dit un grand merci à Freddy Akimbe, mes condoléances à Matika Songo akufeli leki na ye mobali. Nga mpe mes condoléances na nga moko mpona akufeli noko. Babi mikolo matanga na kini esala rage, bato poto bokanisa biso matanga. Bato poto vraiment, mes condoléances na Gypsy. Talaka ye moto po omona biso fo ye timbati me loko. Esala bien. Ange Akimbe, Ange Akimbe nakufeli noko. Balobi Bob Zatara nakufeli noko de la nation, nakufeli noko Pichu Mangaya nakufeli noko. Des gros bisous à vous et on se retrouve prochainement pour un autre numéro. D'accord.